Bandeko na bolingo ngai papa Mutombo na nkoyebisa yo ke tozali na campagne ya opération ya bec de lèvre oyo eza kosalama na hôpital Biamba Marie na bandeko na biso ya smart train. Nasengi na bamama nyonso na ndako esika ozali na mwana soki oyebi mwana aza na monoko ya kokata na obe ndenge nini kima mbango na Biamba Marie parce que opération eza kosalama ofele yaka basala oyo babongisa mwana kitoko ezonga comme ça zonga na classe lobby na mutu taza koseka ye tobongisa bana na biso famille na bango.